Shalom bien-aimé. Shalom bien-aimé. Sangisa famille, la Moussabana. Sokozana poli kende ko sokola elongi na yo. Tosambela pendant 30 minutes. Avant que to matana mbeto na biso po to lala. Ma fille jadis malango, que mon Dieu te bénisse. Zambe apambola yo abatiselo mikolo elongo na papa ya bana bisika bozali. Zamba apambola bino. Tozozela bo partager bande comme ce bakota. Alléluia. Satan atomisamaka toujours na zuwa. Alléluia. Alingaka tosambela te. Alléluia. Bakususu bakuwanga na Yesu. Lebiso tokotikala kuwanga na itata mokolo moko. Tina liwa tokotikala kuwanga na Yesu te. Alléluia. Nazozela ona musaba na bisiko zali la musa papa, papa la musa mama. Yebisa izaka 30 minutes apamba ata lobi akokende taizon. Yebisa ke no la mukato sambela puisque nzambe nda batela kayo na mutuka okumbaka. Nzambe nda batela ka chauffeur o yakumbaka yo. La musa yebisa ke to sambele longo na pasteur José Kola. Bien-aimé, nalingi tosolola lisolo ya mwana mobali moko na Bible na kombo ya Gédéon. Gédéon abotamaki lokola ngana yo. Gédéon abotamaki na famille ya papa na mama. Gédéon, bien-aimé dans le Seigneur, na kokola na ye aye kokoma quelque part vi na ezo simbate. Gédéon akuti kati na famille na bango ke papa na bango azobumba mela banzambe ya bal. Bien-aimé dans le Seigneur, eloko wana esali ke famille ya Gédéon mobimba ekota makaka toujours kati na passe. Bien-aimé dans le Seigneur, Gédéon ayaki kozwa décision ya ko renverser hôtel ya bale ya papa na bango. Yoka soko tangi na Juge chapitre 6 verset 12. Ezo biso ke Nzambe akutana na Gédéon na se ya pongi. Ayebisa Gédéon que non, tu es voyant héros. C'est moi qui t'a choisi. Okokende kobeta bamanjaniti lokola moto moko. Gédéon alingazo na simazur sa Nzambe que je suis petit dans la maison de mon père. D'ailleurs, ma famille est la plus pauvre à Manassé. Gédéon abandaki ko minimiser famille na bango, abandaki ko minimiser, abandaki ko mona keno atangate, abandaki ko mona keno abalate, abotate, asalakate. Bien-aimé dans le Seigneur, notre Dieu, Zambé na biso to salelaka, Zambé na biso to sandelaka, Zambé na biso to lalelaka zala. Bien-aimé dans le Seigneur, atalaka lolenge ya famille mutabimeli ke soki alinga salela mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, toza ebele lelo kati na poto, ebele baza na poto, eza pona ba diplôme d'études bazwa te, eza pona tina ba classe na bango université te. Lelo ebele baza na mabala, eza pona ba classe na bango te. Bien-aimé dans le Seigneur, s'appuyer Nicolo ya l'homme de Galilée, s'appuyer Nicolo ya Nzambe o ya pesa ke se mobiske se ngozala kate. Naza na posa na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, oye bisa Nzambe maloba na butu ya lelo, Nzambe akotombola yo na mboka oyoza. Ezala oza na Europe, na Asie, na Australie, na Congo, partout que bisika nyonso koza lokuta nyonso landa message oyo. Belela Nzambe, Nzambe akopambola yo. Nzambe apambola lisusu mama na ngai. Mami Mananash, Zamba Pambola yo, maman Mami Mananash, Azapele déjà en direct. Vraiment, vous avez partager vidéo.
To sambela na ba oyo balala kasake ba sambela. Nazana posa to kende kwa adorer Zambe bien aimé. Zambe badora kaye. Zambe badora kaye bien aimé. Kati na kwa adorer Zambe kiti ni abokoze lingana. Kati na kwa adorer Zambe maladi longwa kati na zoto ya moto. Kati na kwa adorer Zambe bien aimé seriba ikendaka. Kati na kwa adorer Zambe bapongi mabe bandoto mabe ikendaka. Nalingi to adorer Zambe, nalingi to adorer Zambe. Nalingi to adorer Zambe. Nalingi to adorer Zambe. Bien aimé kendo ko pesa Zambe merci. Ala musaki ona tongo elongona bana, elongona mobali. Alléluia. Apesa ki makasi oyo bato mususu bazana ngote. Bien aimé, ngai na loba kendo makasi kaka oyo to la mukaka na ngona tongo, eza cadeau. Eza cadeau. Eza cadeau. Eza cadeau maman. Ozanga ndako mobali abimi akeko lukela yo. Papa, mama. Combien bakufi lelo? Batidelika video moko lelo ya ba Congo. Mutuka moko e baluki. Okota la mote bandeko. Zoto eza potulu. Tosa lolo lendo te bien aimé liboso na Zambe. Kende kwa adorer Zambe. Kende kwa adorer Zambe. Zambo abate la kona volonté abato mokilite. Zambo abate la kona volonté a papa na yote. Na volonté abako zamboka te. Kende kwa adorer Zambe. Tosambe na kombo na Yesu. Le véritable Dieu, le tout-puissant, le créateur, l'homme de Galilée. Alléluia. Zambo bate la kanga butu moi Zambe. Yahweh. Ezalaka pona tina mbongo na zalaka na ngote Yesu. Ezalaka pona tina kitoko te Zambe. D'ailleurs na zalaka mabeko leka batu nyonso ya mokili. Ezalaka pona monena pe mulayi te Zambe. D'ailleurs na zalaka mukuse pe muke. Yahweh. Mais ceux qui ont battu la kanga me otikaka batu ya mbongo bazokufa. Mokozi na lola. Otikaka batu minena milayi Zambe. Yahweh. Papa, obati la kanga na libota na ngai. Eza pona mbongo na pesa kayote l'homme de Galilée. Kumisama Zambe ya makoke zanga ndelo. Kumisama Zambe ya loboko mulayi. Kumisama kosi na libota na Yuda. Bien aimé. Kumisa Zambe, kumisa Zambe. Kumisa Zambe abati la kayo butu moi. Kumisa Zambe ya pesa kwa makasi. Kumisa Zambe. Naloba kaka kolala kaka boy bien aimé kolamuka. Bien aimé zangolo. Patrice Ngoyi Musoko ayemba kolala kolamukeza bitite. Combien de personnes bakufa na sapongi? Combien de personnes bakufa na sapongi? Combien de personnes bakufa na sapongi? Kende kwa adorer Zambe. Papa na commission Zambe. Na netolo Zambe. Zambe apesa nga souffle de vie. Zambe apesa nga makasa kotambola. Zambe apesa mwasi na nga makasa okende musala kokumba musala, kokumba mutuka. Zambe apesa abana na nga makasi ya tongo, ya kolamuka kosokola pe koso apeti ya kolia. Ba mususu bazana bana na hospital na minito bana bazolia te. Mususu mwana sirima kila Zambe na lola. Mokonzi na kokama meyoba telinga mokonzi na lola. Elongona libota na nga mokonzi na lola. Nazomone loko spécial na koki kopesa yote Zambe. Alléluia. Ozabile ya bobo inangai. Ozabile ya bobo inangai Zambe na lola. Ozabile ya bobo inanga mokonzi na lola. Zambe sana nga mokusa na gorge soki na kumisi yote Zambe. Yahweh Zambe soki mukono koko eleki kaka papa na tato likombo na yote. Nazo mikuto dire nazana zala. Nazo mikuto dire Zambe nazo pena. Ekomi kokomela ngamu singa na kimbo Zambe soki na kumisi yote. Mama kumisa Zambe. Adore Zambe. Zambe azali libota na yo. Zambe azali bati na libota na yo mama. Mama, combien de personnes bazana mboko oyo bazola la zala? Hey Yesu, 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 Yesu. Tokomisio Zambe. Na komisio papa. Na komisio papa. Na komisio papa. Ozazambo longola kama soni. Ozazambo pakola kama mafuta molimo papa. Ozazambo e papa. Obatela kama na volonté bato mokilite Zambe. Soki na beli lelo papa mutu soki abela okende kosomba kisi na pharmacie. Ameli poete mutu esi la Zambe. Soki mutu amoni la me pasika okende na magasin asombi la mbati na nzoto.
Mais yo zambo yo papa. Olongola kamutu soni zambe papa na bikama nkolo mona ina misu ya batu. Zambe ya makoke zanga ndeno. Zambe ya bilimu ya basakoli. Libanga na talo. Zambe ya loboko mulai. Zambe afukola kazela bisika zele za lakate. Libanga na talo. Zambe asekise no kya mwaso asikakala. Zambe pesa kese mbokati na ana. Zambe na lola. Opambo na kashebe on zambe. Oya kutamakati na familia papa na azo adoreka na bikeko zambe. Yawe. Muko kisina bilaka kumisama na butu anilo papa. Toko kiko matana mbetu te zambe saki to sambi la papa. Yesu bando kibakenda kakonoka na butu. Biso pe na butu to sambi la kapweto pambo na biso zambe bukolezo landa. Shaddai, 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 Shaddai. Bilei ya bana na ngai. Bilei ya libota na ngai. Zambe na bikamwa. Depuis tongo na yoki sango matanga tena famille na ngai. Depuis tongo na yoki sango ya maladi tena famille na ngai. Papa na bikamwa kumisama ni banga na tano. Hey! Zambo ya chapi lembo ya solo kati na bomo na ngai. Zambe na lola. Mutu soka za saliti yake na roko sokola koti dusha sokoli. Zambe na bikamwa. Me ya yo saliti olongo na kabiso na zoto papa. Yesu masia zambe. Esenga kokokota dushike. Esenga kokosokola te papa. Kumisama Yesu. Kumama. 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 Zambo apesa ngabana. Kumama. Combien de personnes baluka bana zambe bazate? Kumama. Kumama. Zambo apesa ngabana. Kumama. Zambo apesa ngamusala. Kumama. Zambo apesa ngandako. Kumama. Zambo apesa ngamisu mibali na zomona. Combien de personnes bakufa misu? Zamboyo, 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 Komisama. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé Yoka, aux autres qui ont la prière. Prière aux autres les amis. Aux autres qui sont Zambe. A confondre maintenant ce matin comme mitambo. Mitambo. Bandeko, toko sa la prière était ya qui avoir tolala. Ya que ça que toi, ta ça que toi s'attaquer. Na bato balinga ko pambola mate. Na bato balinga kate onuna. Maman, okoza lobala na facilité. Mais ça na bato bazo sala ke ole la bana wana te. Okoza lokoti na poto na bana na mobali. Mais ça na bato bazo sala ke na poto na ndako na yo. Ki meza la te. Moi ça bomba mbongo na ndenge ne mobali ya bomba mbongo na ndenge na ye. Bon mikute le jour divorcé. Bozo ke de ko sambela. Soka de za na bato moko de bazo manipuler bazi na bino. Ndenge boza wana, boza lokola ntaba. Boza lokola ntaba bakangi singa na kingo. Bazo benda yo, ozole akaka matiti oyo eza aux environs. Moye ole matiti eza au-delà ezate. Oza on dirait télécommande bazo commander yo. Bien aimé na solaka na bandoki na téléphone. Na yebi misala ya kindoki. Ndoki soki alinga manipuler vie ya mutu. Maman, okobamba liputa na poto. Faites attention sambela, sambela. Kolinga kaka teke poeto mwana kindoki. Oyoka kenga ingela lokaka yo. Ozo kende ko sala prière. Zambe confondre makanisi. Confondre bandoki. Baba zoli kenga na sambo na poto. Baba zoli kenga na kunda mobali. Baba zoli kenga na kunda mwasi. Baba zoli kenga malati kota na ndako na ngai. To sambeli na kombo Yesu Kristo. Jofara foi. Mosungi na kokamo Yesu. Zambe confondre makanisi ya batu. Oh Yesu. Confondre makanisi ya batu ya mitema ya yauli. Hey, Yesu. Confondre makanisi ya batu ya mitema ya yauli. Confondre makanisi ya batu ya mitema ya yauli Zambe. Baba zolu kakengai na kunda mwasi. Baba zolu kakengai na sala accident mutu kekufa. Nazonge na zero na kende kukota nyongo. Na banka papa. Kwete lesa la ke nazofuta ndak. Nazofuta assurance, nazofuta na mutuka. Pas question Zambe. Tango na tambo na kazambe zana batu balinga kangaite papa. Yesu mema ndenge nazo sala prière oyo. Ezana batu pe bandoki basepela kanangote. Puisque na zela prière nazo bikisa mama oyo azolanda ngai. Mama kendo ko sambela, yebusa Zamba protéger yo. Zamba tambusa yo, Zamba tambusa yo. Zamba tambusa yo, omona kembo na ye. Kendo ko sala prière Zamba tambusa yo mama. Kendo ko sala prière Zamba tambusa yo. Loma de Galilea tambusa yo. Moko kisina bilaka tambusa yo.
Elika basantu atambusa yo. Nganga nelonga atambusa yo. Zambe. Tambusa mama oy. Tambusa papa oy. Tambusa nye papa. Tambusa eleyo papa. Salila miracle interdit. Limonisa kati na bomo yenye papa. Soki na libote na bango papa. Mutu abonga te papa. Ayeba na kobonga. Musungi na kokamo eliki basantu. Limonisa kati na bomo ya bana na yo papa. Eliki basantu zambi limonisa papa. Libanga na talo limonisa. Zambe na mawa. Zambe na bomo. Papa telema zambe. Na bomo ya bana na yo. Limonisa kono na bikamwa. Limonisa zambe na bomo. Limonisa eliki basantu. Limonisa zambe na bomo. Limonisa zambe na ngai. Kotika bamote na nduko abondoki. Kotika bamote na maboko bandoki. Kotika bamote na maboko banganga. Baba zote leta aishwe. Baba zote leta akufa l'âge. Papa na bikamwa zambe 2020 papa. Ba échoué tel zambe. Margué kindoki. Margué coronavirus. A échoué tel zambe. Abima 2020. A tête élevée. A pambolama. Na kombo na Yesu. Yoka bien amen. Tu consommais déjà 15 minutes. Et tu gagnes 15 minutes. Tu as dit que tu as la prière. Tellement de colobes psychosales. Ozo episa zambe. Mutu nyonso. A telemi liboso na ngai. Pona kosala ke ba projet na ngai esimba te. Mutu nyonso. Atienga na cercle ya mulili. Bien aimé. Cercle ya mulili ezalaka. Oyo bachaka batu. Soki batie yo. Okozala kaka na kati ya cercle wana. Ondire oza na rond-point Willery. Ondire oza na rond-point Victoire. Ondire oza na rond-point New York. Ondire oza na rond-point bien aimé. Ozokende kosala prière. Moto na zambe. Epanza nani oyo bachayo. Rond-point wana bachayo. Ya kiokobi makati na rond-point wana te. Moto na zambe. Epanza. Eboma na moto yo. Achayo kati na rond-point wana. Ya kimwayo kendo de la izate. To zambeli. Na kumbone Christo. Sala prière. Moto na zambe. Moto na zambe. Na cercle ya mulili, cercle bacha mwasi na ngai, cercle bacha mama na ngai, cercle bacha bana na ngai, cercle bacha bandeko na ngai, cercle oyo ya kimboki, cercle ya banganga, bachanga na cercle oyo, kwete na mona bona muto, na bandeko kutama, kati na kobela bela, fina ngai esika na zela, na pambo na mate, bao tokola na bango, babonga, bao tokola na bango, babonga, bao totanga na bango, babonga, zambe na bikamwa, Mama Zambela Zambe bimisande koyo kati na cercle ya mulili bimisande konanga yoyo kati na cercle ya mulili cercle ya famille na bango cercle ya famille na bango cercle ya famille ya mama cercle ya famille ya papa cercle ya famille ya mama cercle ya famille ya papa cercle ya famille ya mama cercle ya famille ya papa bisika bacha bango bisika bakanga bango bakomo na bona motie cercle ya mamoto feu Yoka, telema likolo. La musa mwasi na yo bandeko. Kaka telefone osimbi wana. Ezo bikisa bino na butu ya lelo. Nazolo bakelo sabwe pola kate bandeko. Kaka ordinateur ozana ngona chambre no kaka na mbetu boza wana. Zambazo bikisa bino na minito. Ozo kende ko sala prière ozo sala ezani. Zambe na bikamwa. Aboma mutu nyonso azolinga teke yo bonga. Soki azama mana yo ayambola tika vina yo. Soki azama papa na yo ayambola tika vina yo. Ozo kende ko sala prière mutu nyonso alokaka ngai kwete na bonga te zambe na bikamu ozo bomba ye moto na yo mupanga na yo na kingo na ye to zambeli na kombo na Kristo. Moto na zambe ezokota
ya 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 sokaza mama na ngai sokaza mama na ngai sokaza mama na ngai atika vina ngai sokaza mama na ngai atika vina ngai sokaza mama na ngai mupanga na zambi kata ye sokaza mama na ngai mupanga na zambi kata ye sokaza papa na ngai mupanga na ngai mupanga na zambi kata ye sokaza ndiko na ngai atika vina ngai ali bere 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 vina ngai oya fandi vina mwasi na ngai oya fandi vina ngai ali bere vina ngai oya fandi mbota na ngai hawa na poto hawa ni Tanzania haya mamoto na Zambe haya mamoto na Zambe haya mamoto na Zambe sota kufa haya mamoto na Zambe sota za mtu amue haya mamoto na Zambe sota kufa na yezika oya lokaka ngai kwete libana na ngai ezala na kimia te oya lokaka ngai kwete nazala na kimia te oya lokaka ngai kwete nazala malamu na mwasi na ngai te oya lokaka ngai na mboka oyo na poto na Tanzania na vile oya ayowa oya lokaka ngai apupwe na kindoki aina kindoki na poto pona koloka batu zambu na bomoi mupanga na yo epo mai na botale lo ali berefi ya mwasi na ngai ali berefi ya bana na ngai ali berefi ya bandeko na ngai moto na Zambe boma ye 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 bati ya mitema ya yauli bati ya mitema ya yauli baba landela kafi na ngai baba landela kafi ya mwasi na ngai baba landela kafi ya bana na ngai moto na Zambe landela bango bisika bazali bien me sambela makasi na biso utaka na lusambo quelque chose de ça na monde amunini na buti ya lelo oh Jova tangu tozo sambe nao nazomona mama moko akangola mina buti ya lelo libale ya ndeko moko ya mwasi evite ni France nazomona libale ya ndeko moko evite ni France nazomona mosala ndeko moko evite ni France na moni konti na yo efandi mbongo na moni gaspillage ekei na moni ndeko moko akosevoir tangu tozo loka awa malade elimo na nzoto na yo malade elimo na nzoto na yo eza yo mutozola ndanga na Brazzaville na mboka Congo ozola ndanga na Kinshasa tena malade elimo na nzoto na yo quelque chose de ça na mutu ya lelo na monde ya ténèbres oya mesana koloka yo biliaki ye bikoki ezala oya yaka na ndako na yo osali fête anniversaire aya zolia na yo ba gâteau soka ndaza ndoki kamarada mabe ya ndoki alingaka yo te asepelaka ndenge oyana mobali na poto te asepelaka ndenge obota te moto na Zambe landena muntu nyonso alingaka yo te muntu nyonso asalelaka vi na yo muntu nyonso alandelaka kolata na yo ntango ozolata otie na Facebook yazoyina yo yazotonga yo akomataka te bavideo na yo te akomataka bavideo na yo te me na buzoto bobozosepela asepelaka na yo te na motema na ye ayina yo motema ya yauli batu ya mitema ya yauli moto Jova nazolo bake na puto ya lelo zoki na village bamesana koloka yo yake yoza na poto bazoloka yo bazokufa oh Jova bazotalisa ngai ndeko moko awa na vile ayowa maladi elimwe na nzoto na yo okondaki hôpital bayebi soki oza na maladi nazoyebi soki maladi wana ezolimwa bazotalisanga mpe ndeko ya mwasi baregle na ye ekatanaka te esalaka mpe mata 3 mois ezopima kaka zamba azotalisa ngai bisika yo ozali waye natanga kombo na eza te puiske eza message ya soni zamba azoyebisa ngai nakobenga yo après prière oyo nazoloba boye eza mpe na ndeko moko azolandanga na minute oyo oza na posa ya mariage ezalaki na moko na tourbillon etelemaki liboso na yo bambotoli yo fleur osimbaki na maboko tourbillon oyo eye kati na mopepe zelo ekoti yo na miss bazopumbwisa fleur na yo nazomona fleur ya mariage ezolimwa sala prière nazomona fleur ezolimwa me na nzela ya prière tozali na minute oyo nazomona fleur ezongi na maboko na yo osimbi fleur ya mariage oh Jova
ozo maintenir mariage, ozo ko se maintenir na mariage, oko fanda na libala. Soki mama na bino fanda na libala te yoko fanda na kwa libala. Soki papa na bino fanda na mwasi moko te yoko fanda mwasi moko. Moto beta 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 beta. Soda soda ke bitumba akenda kapona ko boma. Yoko za na chambre de bataille na ndako na minute. Sala prière. Feu. Yoka. Totikali na 6 minutes. Todo kende ko sala prière. Totikali na 6 minutes. Ozo kende ko sala prière. Ndako na yo. Batu nyonso bakote na ndako na yo. Montu nyonso akote na chambre na yo. Montu nyonso afanda na kiti na yo. Yo kanisike ayena ndako ko visiter yo. Zokande ayena mutema mabe. Atike lembo moko na kati ya ndako na yo. Ezala take no yo kotaki na ndako wana. Oza locataire. Ekozala sota muto ya zalaki na kati ya ndako wana. Atika ba magie na ye na ndako wana. Ndo mwana ka bandako mususu. Ozo lota olani ozo lota ka oza na cimetière. Ozo lota oza na kati ya cercueil. Ozo mimona ozo mikuto ke ozo mimona ke oza na kati ya ndako na ye na ndako na yo. Zokande olani na kati ya cimetière. Bitumba mususu elandaka biso bana Nzambe ezalaka bitumba ya bapaya. Ezalaka bitumba ya bapaya ya balekizela. Etwala na yo soki ezaka ka ezongela pa babetio flèche. Muntu akoti kati na nzoto na bandiko loka yo. Mwana mwasi moko papa moko mukolo ya quartier akota kati na ya koma mari de nuit. Mwana mwasi moseka mais bien aimé pona Peter moyena lobezate. Ozoke me ko sala prière. Moto na Nzambe kitana ndako na yo. Etu babate na surveillance. Etu baba caméra. Ba caméra wane koma kati na famille na yo. Tala tango zwaka mbongo muntu akufa na famille. Tango zwaka mbongo muntu abukani. Tango zwaka mbongo bakangi muntu na famille na yo. Tango zwaka mbongo muntu abeli. Ya yo mbongo no sekendaka na famille. Otikala ko sala eloko te na poto. Sala prière. Moto na Nzambe tu baba caméra wana na bantenne. Oye na kisaka vi na yo na Congo na village natal. To sambeli na kombo na Kristo. Sala prière. Moto. Moto, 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 moto. Aïe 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 aïe. Antenne surveillance, caméra, bachilanga na ndako na ngai. Caméra na tana ndako, bachana ndako. Ezala mutu ya bandako futelawa. Ezala mutu azalaki na ndako oyo. Oyo ngai na kota na ndako oyo. Yaki azalaki na mutu azalaki mutu amisala mabe. Azalaki mutu a science. Nzambe na bikamwa. Moto na yo landela ye. Yaki azalaki mutu a science. Akoma koloka ngai, akoma kokanga fina ngai. Yangwana bana na ngaba bela kabelaka. Mwasi na ngaba bela kabelaka. Ngamoko na zo bela bela. Moto na Nzambe kita na ndako oyo. Ezo tuma bantena surveillance. Ba caméra, ba jumelle, bachana toilette, bachana toilette, bachana cuisine, bachana ba chambre, bachana ba plafond, bachana ba na ba ko ya ndako, ba caméra zofika, ba caméra zofika, ezo tumbama, ba caméra zotumbama, ba caméra zotumbama. Bien aimé Sambela, oya kotola biso chola, mais lo samwe pona kate, résultat lo samwe kotali sama. Biso na yo to kopika kaka na zela lo samwe. Chapelet zate, singa rouge zate, kaka lo sambo, moto na Nzambe tumpa, bantena surveillance, ba caméra, ba jumelle, oyo batieninga na ndako oyo, oyo na kisarafi na nga na famille na ngai, yangwana na lotaka na za na famille, yangwana lotaka na za na village natal, yangwana lotaka na za na Chilenge, na za na Kabeya Kamwanga. Totikali na 2 minutes. Yoka, totikali na 2 minutes. Ozo kende kosala prière. Toza kosatake sikoyo na batoyo bayibaka bandoto na yo. Bandeko ngai na chaque jour na kobosa na étation ya ndoto te. Parce que ndoto ezali rétroviseur ya vie ya mutu. Comment fait-il que okumbaka mutu? Mutu keza na rétroviseur te. Rétroviseur ya 4 ezate. Ya gauche, ya droite ezate. Ezande moko pena vie na yo.
Ceux qui va te belé ba échouer quand na vie na si amoy c'est parce que balo takate na yebisa ka batu soko lingo lala kana agenda na big soko kanga bandoto te. Et puis l'interprétation ya bandoto et pesami la pasteur nyonso te ko interpréter bandoto za donanga ata ndoto ya koloti bembe ata ya koloti tonga oloti suki oloti pen na yeba ko interpréter yango ozokende kosala prière moto na Nzambe etumba bandoto mabe na vie na yo. Il faut oyeba vie na yo ya lobi kozala ndenge nini avenir no ya lobi kozala ndenge nini ndoto bien aimé dans le Seigneur. Soko tangi Bible zoloba na mukanda ya J chapitre 6 verset 12 et zoloba que pendant la nuit Nzamba lobeli Gédéon alobi que j'étais choisi tu es voyant héros. Nzamba lobeli c'est la Bible qui dit que non c'est pendant la nuit que Dieu parlait à Gédéon. Aujourd'hui de la prière moto na Nzambe tumba bandoto no samabe ya kolota bibembe kolota kubosa naka to sambeli na kombo na Kristo moto na Nzambe tumba bandoto no samabe ya kolota bibembe kolota kubosa naka moto na Nzambe kota fi moto na Nzambe landela moto na Nzambe landela bandoto mabe ya kolota bibembe kolota bibembe bandoto kolota bibembe na lota kana zobosana Nzambe kangola ndeko bisika zali bandoto no so lotaka ya kobosana ka papa rétroviseur la vie na ye eyeba na papa na ngai ayeba oyo koya lobi Nzambe olobela Pharaon, Yahweh Nzambe na bikama nkolo, Yahweh Nzambe na lona, Joseph a interprété notre papa pour la tina avenir ya mboka, tike to interprété pe ba vision na ye papa, Nzamba kanga bandoto na kokone. Jova. Bien aimé to legisi une minute. Pona kosukisa, tozoke ndoko benga na liwa. Bande mama, olata ka ochaka ba photo na Facebook parce que ozana bomoi. Mais ezala mama moko ezala camarade na yo andindaka yo te batu ya mitema ya yauli bandoki ozokende kobela moto na Nzambe etumba esprit de mort oyo bandoki bazolinga bacheve yo avant l'air babomelo mobali babomelo mwasi babomelo bana to Nzambe na kombo na Yesu moto na Nzambe tumba liwa nyonso bandoki bazotingela ngai moto na Nzambe tumba esprit de mort moto moto na Nzambe zotumba moto na Nzambe zofiakola nazo sabote liwa na vie na ngai nazo sabote liwa libosi ya mwasi na ngai libosi ya bana na ngai nazo sabote liwa ya maboko ya bato liwa ya bandoki liwa ya nzela ya motuka liwa ya nzela ya poison liwa ya maladi na piqué crise cardiaque Nzambe na bukamwa ngai na kokufa liwa ya bato ya mokili na kokufa voir l'agité na kokufa kaka mokolo Nzambe yo tangela ngai na mokili jamais papa na boyi kokufa voir l'âge ndenge Jean-Baptiste bakata ye mutu epa ya Herode Nzambe na bikamwa miso ya Jean-Baptiste ekatani na katikati na boyi liwa oyo ezokende liwa ya maboko ya bato liwa na ndako na ngai kanga bisaka pima serikali ezopima fe Pona pambola yo tokomi na suka tosambelaka chaque jour de 22h jusqu'à 22h30 Polo apambola yo nazo pambola yo olala bien olota bandoto ya bien Nzambe na pamboli papa na pamboli mama alota bandoto ya bien ala mukana makasi yake nde musala mobali na ye ala mukana makasi yake nde musala bani na ye bisika bakotika la bisika babumba ka bango na teker o batela bango Nzambe ngolu na likolo na bango tokuta na bango lisilobi na kombo na Yesu amen. Nzamba pambola bino to bete Yesu maboko makasi soko za na besoin na ngai ya ko-interpréter ndoto benganga na numéro na ngai za affiché wana bande komoko babengaki ngai bazo solliciter que
to banda kosambela 1 heure du temps bamusu balobi 45 minutes naza na posa ya mutu nyonso atinda demande na ye ba heure yo lingi to banda kosambela mais pona ngai na tie 30 minutes avant to matana mbeto to lala puisque tokenda kotambola na musala toke kosomba babiloko tokutana batu mabe bandoki ba voter biso donc toko kolala te sanke to sambela nkolo apambola bino nyonso bolala malamu bono tabandote ya bien journée ya no bien ça la journée moko béni okutamana ba surprise ya bien semaine o soki okosevoir kati ozana ndako libal okosevoir soki peut-être que non o kangaka ba zemité o kangazemi na zona posa mutu moko témoigner soki balingaka yo te pa bana mibali mobali moko ya bien ya malonga ali abala yo na boy voyou illettré ou bien oyamelaka masanga banda kobeta yo na ndako jamais na lingi mobali ya kumwa na lingi mobali ya poa nzambe apambola bino ciao.